Toujours qu'un des balamoko na témoignage na biso parce que les autres ressemblent à ma case. Amen. Toujours linga matanga esila. Mutunyo soa sala 20 ans na matanga. Kole la lele na butu, ko tambo la na butu, ko la la ko sutu kanaba problème. Il faut pe ozoa visitation divine. C'est normal. Amen. Lelo na kosenga yo opesanga matoi na yo olandanga très très bien. Parce que na yibike ebele bako se retrouver na o na koloba lelo. Deuxième jour nanga bakanga nga elamba la misute. Ba alobi nanga yo ndengo zawana non sentir elo mora bien pa na yo, non sentir que yo osa elanga msala. Premièrement, il faut na pesa ona un pouvoir. Na chao pouvoir non ya liboso na misu. Po la misu na wana ezala capacité ya ko séduire bato po musala o nga na ko pesa yo. Eza oyé la ranga ba super de musala na nga o nga na pesi yo. Nga na ndimi abisinga yo ndongo zawana ndengo telemika wana o balate o botate o sala kando zawana. Bon, tellement que Yesora au loba, moi au contredire ma loba au lobezate, moi écoute au chatali lobezate, oh ya au loba, nande, ndenge karandengi au salam. Bandeko, oye bi, ce qui diable a pesibiso, ba condition, ozo banga, na sale la na rokoufa, fin de fin, ato salelo, salelo, saleli, a pesio, lipa na droite, a bombelo mbeli, na gauche. A tout ça, les ba condition on a bien. Jour, mon kokaka, a rosa la okaraboué, o tombe na piège a bomio. Mais, condition on zamba pesi biso, tout tambour na sanctification, tout ça la modèle, liboso nae, tozo kokate, kosa la mopona nini. Sikoyo, a ebi singa bongo, na loba elote na zimi, na kei. Lobi nango, a ebi susu, a ebi singa ebi susu, a pesi nga. Après singa nini elo ralitoy na elo ko ya zolo pers wana elo ralitoy wana aibi singa lobby kende na tel place esika mutu boye okende pa na e achao viswana rapidement on a e bay place ante baninga nga nyo so batobola kakuna nde na landa kibango tokei ti esika tonton. Façon à tenir un piercing wana, eza loko la yepazaki na kati kuna. A tenir un piercing wana, eza ki mulai a balusi balusi on ekanga mina zolo na ngai bo. A tenir un piercing a lobby na ngai, comment se parle singa ke non lobby oyalisus. Lobby sus chaque jour, lobby sus na kei. Koko mana komi kuna, a piercing a bag, a piercing a bag, a bi singa ke bag o nde na piercing o boy. Ezali pona ese communica kana pers na yo po ozana capacité ya ko benda mutu nyoso ozani pos ata mutu wana aza na TV ata mutu wana aza te ato monika numéro combo le fait déjà ya ko désirer ka mutu wana akopesa mela yo ako donc na ko sa akozala kana nzela na yo okutana na ye après. Après, il y a un bagwana, il y a un pouvoir belé. Dans deux semaines, il y a un pouvoir nyonso. Après, na kanis singa bi na point noir, moi na sale la likam, oh ya lobi na ngizate. Il faut na zonga na base na ngisika na zalaka, pour na za la capacité ya ko sale la. En plus, aibi sa kinga que oyé la kanga mingi, ba super mais ba jeune garçon âgé à 16, 17, 18, 19 ans. Surtout, il y a bango alande, oh, il y a ce pila, nango makasi.
ngapela nandima kikaka na ye awa tangu na ye awa na vandi na kutena ba camarade nanga na betel bango ta lisolo te na loba na bango pe lorote tozale kaka to bima na bango tozo kende ba boîte to bima na bango nga ndo bisa bango kake omoni muto ananda zana muto ana ayo linganga to bima nae ate yo le kisinga bi muto ana ayo linganga. Quelques minutes après, Moutouana Karatelemi a été côté dans la zaline à Pé, Tokéi. Après tant que aussi ça ressemble à ça, la bêtise, Nanaye, Nazu Superme, Naye, Natina Moutambe, tout, la belle mère suprême, Ayazu Nayan. Après, au Bandoro Sanini, Ochina Moutambe, Bobiminaï, Natina Moutambe, tout, parce que tant à Longoliango, à Longoli Capote, à Zuango, à Ozango, tout écoute au beau Sanakoutou. Nga déjà na yebi déjà na envoûté ye déjà na envoûté na yebi ke nga nde na zabo posa na nga ezana zwande ba semence na yo na zwango nde posa yango mona ba mbali mususu omona mwana mwasi aye komiti kaka epa na mbwe mwana mwasi pe kitoko moni epe aye na ye komiti ke pa na surtout ba petit garçon balingi mbongo mingi mwana kozwala nga mbongo na nga na pesio c'est singa donne moi l'argent na zina nga mbongo na nga na pesio. Si on a causé pas na yo de ezamuto yo mona que ah moi ça naza légère ça les qui est naza légère tu es naza yuma tu es yondo za yuma pour nga na zubilo kona o eza important na zuango na kenango yango na conseiller ba jeune garçon bossa la très attention na bana basi oh mona boy ayeka komiti kara boy aye na ye amiti ki na ye pa na yo apesi o pembong yo o mona ki eh mona mosa na china ka mona mosi na fort mona mosa na kabila nga bala nga na pesa ombong me na zo somba iloko pa na yo na pesa ombong na zo somba la ngai après na bima ba jeune garçon na ndoluka ka ba jeune garçon za ki ka po na zo ba semence mon me ba papa na ki na bima na papa mona be papa mususu azani na mbongo na ye. Aza na mbongo na ye belé aluki soyi par exemple akuta na mo amwa sitoko la nga vraiment eza il faut milelo na milelo alela parce que tant on obima na ye na ziba superbe na ye wana eza la vie na nyo sonde ko chité yongo mona mutu mususu azala ki awa bala moko pa akoye imbala moko il faut mituna na salini na bimina banani na bimina ba chaîne finini. Pona biso tozaki wana mission ezaki ke to baby saba mabala batu na osu libala na ona lingi na ngayo na baby sina nga libala na yo parce que c'était un jour na bandok na kenda na boulevard na kenda ki kosoba quelque chose ko bimana bima boulevard ezara un dimanche ko bimana bimana boulevard na mona ki mutuka mombo ya jeep telemi wana. Côté les métélemi, na moni un jeune tonton. A télémi a kiti, oh non, na ko mema, nga bi non, problème ezate. A meminga, tonga meminga, obete nga li solo, que non, nde na zabwe, na bala ki lobby, na bala ki mwasi nga lobby, ya samedi ya lobby, dimanche akuta inanga. Wala, yango, soko bali go, so mo bali nwa bimi, yo buka mabolongo na se, banda obe la nzambe, nzambe mo bali nanga, kota ke iwana. Akila na yezinga parce que ce rebondé po na été akutana par exemple na ngande na zaki yakala akutani na ngande na zaki wana na kutani na ebo il faut yo lela parce que tant ngai bisinga ke na bala ki lobby na sekinga bi oh mali bala fresh ya robe bisa yango ya ona olo ba nzambe penza alimbisa mpo ja limbisinga parce que na okanisa comment est-ce que j'ai péché devant Dieu. J'ai péché devant les hommes. Puis combien y a mité ma bateau en la zokisi? Combien y a basi ma bateau en la lelisi? Vraiment, Zambe oyo, y a papa en la wale sa, a saling a grâce. Ata ma soumou nange zaki rouge, le quoi cramoisi, Zambe a blanchir yango. Après, na koutane na tonton ana, a bising a la bali lobby, na bala ki lobby. Non, il a bien robé, il s'est vraiment en haut. Tant qu'on a écouté, tonton, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu changé de direction, tu as dit que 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 tu dois rentrer que tu dois rentrer où? Oh, chez ma femme, Gabi. Alors moi, je suis pas une femme. Je suis un peu plus de temps. Donc, je suis un peu plus de temps.
deux jours penza boy. Si quoi moi si nae, j'imagine moi si né abandon le landenge nini. Abandon le ba nini. Et puis tant on a libéré qui est nae bisa qui est que yonde ngo kei boy. Kende ko bimana moi si na hote. Lobby na za posa omona. Oh comment est-ce que tu ngabi lobby na za posa omona yo. Déjà as na zo qui déjà esprit nae. Na mvuta qui est na degré mon supérieur. Et puis tant ou akenda qui azongela qui ngapé na roma obimana eti ah na bwa kisie na bi yé déjà maramna ici li na za suna posa na été na bwa kisie après avoir ko baby salibala nae moi si nae bazaki sunda ku mokote moi si nae azongi na bi se ki na pesa même na bi se moyondo zana zo moi si na ko chena nda ku na hote zo ay zongi sa e pa bango akena o vande pa bango. Tant que vous avez un style, vous avez un style. Vous imaginez vraiment. Après, nous avons dit que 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 grâce à l'obisico, nous avons dit que nous avons dit de lundi jusqu'au lundi, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons sérieusement, nous avons dit que nous avons dit que diable, ce qui a dit que nous a détruit. Donc, la question est que ma cambo yozo sala, eza bien, puis yozo mon ango bien, mais azo boma ondam bundam, azo boma ondam na ti, ako exécuto une bonne fois pour toutes. Après, na ako ki toke boîte na baninga langa, to komi na boîte soit na boeto vandi, parce que biso tondo linga mingi so toke boîte, tondo linga to sa, to impressionné si ka toza. Donc so ici comme so toza mutunyo sa zalana fa sentir que non bana basimo bazo ba koti wana pe to mi pese combo toza ki ba barbare éclairer so ki so to koti ne sika mo boy to se faire remarquer na niveau mo supérieur. Après to koti na boîte bandeko na kutana na makambu makambu oyo so ki nzambe kaka moni nzambe so ki déjà alobi ke yo za yaye. Nzambe sa signé ke yo ato ke wapi rozalaka yanga. Nzambe wana atana ndo sala mabe. Nzambe quand même ando protéger nga. Bandeko na komi na to komi na boîte to kutana ki na kutana na ministre mombwe. Na kut excusez na kutana na mutumo munene ministre te mutumo munene. Kokutana na kutani na ye alobi na nga ke naza na posa ya robimano na butwa lelo. On a bissé que aux impôts sur Bimananga car un bon on a eu parce que on a eu les un bon on a un boko nyongo biloko au défi c'est pas l'angé zalarté. On a bissé que on a l'inga un bon on a eu zalanga au pays c'est un bon on a un boko nde zoto et pays samelayo. Après toke na ministre wana koko matoko minantel on a longo ibipo on a eu nandola ta mingi biloko a miku syrup. Pour ezaki style na biso nyonso na ba camarade nanga to nda vraiment ko to nda la ta ba sous-vêtementé wa ezaki vraiment biso vraiment nyonso dans la ta ki robe to komi na hôtel wana ko koma to komi wana na se déshabillé na vandi siko ye a ebisinga que avant ngana se déshabillé il faut to boma minda ah mais ah to boma minda nga tangu na se déshabillé na bomi mwinda te kaka yo tangu té papa atoza nzota or jamais moi tu connais eh muto aboy moi aboy ayo kanganga catch na telemi wana na bité to bo maminda té longola kasi bilamba mapela mo nzoto na ce qui ngala mo nzoto na pendo moni yanga comme ça tant to robanda makam na biso to boma abité ngabi papa so roboy na kenanga ça va alongoli lamba likolo bien bandeko alongoli el senglé ezaki malam. Na mona koto yo e vimbi vimbi vimbi. Ah. Na zaki sko curieuse Natala e loroni ezakuna. Alongola ki pantalon mais bien-aimé. Natala koto ezaka yo vimba. Ah. Alongoli culotte ya liboso. Alongoli culotte ya mibale. Sambe. Alongoli culotte ya misatu. Alongoli 4 culottes. Na moni koto koto yo et vimbi kak mais kilo ba kilote non c'est ça longole ezakinde abanzo longola ba sous-vêtement alongoli yango 5 tant azo longola souka bandeko ezala ki ande kolila
azolela penza azolela tanga azolela ngasiko na benda bantu benda deja sak nanga na benda na benda onja pembeni pona ebi ki asoke baby awa na kimi nanga alongoli tangu akuma olungola malembe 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 ngasiko na otala kaka na tala boye bandeko na monaki zambe batu ba souffrir na mokili bazo souffrir mais ozo zwelo omoko ezo faire souffrir nzoto na omoko mais ozo demere na ngokaka wala ndenga nazo comprendre te atongo zo longola zo longola zo longola na tali boye ba pi ba na linga lesani ba tofina ezo bi mala nzoto na yaki mbali micro bien ba tofina Batofina et bima nanzoto na ki mobali ezo bima donc mon neti muto asubaka nde banda obim et puis likambo ya yebisinga alobi nanga ke ndenge zawana na pesa mbongo nyaso ko linga na ko pesa yo mais mela ba pina nga oyo bande ko na ganga ikalora bino bogangi bo nabi a Bande kobo sekate. Eza somo. Omona mutu mususu boe. Nde papa lobaki. Ozo mona mutu mususu boe. Aza bien. Ozo mona aza bien. Ozo kwa envie. Yango kwa envie mutu te. Po yebite pasi o yazo mona. Pasi o yazo mona. Aza ni nambongo. Aza yamituka. Aza na nyoso. Me pasi o yazo mona. Bo yebi yango te. Na butu oma bazo lala te. Nde si ye condition. Nde si za ki condition. Ne bapisa ki ye. Ifo ba melara bapina yo. Aebi singa mel o mela ba pina nga oyo non pesa mbongo nyoso ko linga nga na ebisie ato ko pesa nga milia ato ko longola nga na kimobola na osala ngote parce que soki na mekaka ko mela ba piwana leo na ngana zalate parce que peut-être ko za ba sacrifice na e ndenga sacrifice ba jeune fille nga na ebisie na o mela ngote jamais na juste ko sac na nga na robe na ngina bima na kene abimisele nga de armes Alobi nanga ke yondengo zawana soki omeko sa susu depa obimiao na oboma yo penga muto kosanga eloko ozala te ngala bisie omoni kaka ndengo telemi wana kaka ndengo telemi wana na arme na yo avant soki ebaluke la omoko te o telema kaka wana tina ndenge na kobima tina ndenge na koyiba yo oko telema ka kozotala ngai après na atete musiko na oloba na ebongo nazaki jena dimension mususu nazaki jena dimension bokutana ki yena dimension yo pena dimension yo pro kota ki na kati esprit na koti na dimension moko ye ba telemi kaka afinai deja na gachette wana nga na koti dans la dimension na banzo lela na motema na zo bele la paix ye pa zo sala ema kam nga pena zo sala nga makam Siko na telemiti na kangi misuti na zaki kuna pe concentration ezalaka hein. O se concentrer pe o sali likamu na dimension ya foi kuna pe foi ezali. Kondi ma pe ezali. Après na zi na telemisiko na talie na misu. Na talie ti na zi sak nanga na zi robe nanga na tien lipeka. Na zi sak na tien na lipeka na zi ba sapatu na simbi na maboko. Nazi portefeuille na izaki kanambeto nazi portefeuille na ibisa $300 na ibiam na tena sac na la biki nga la relaxo ke nga na za na esprit na ibiango na bimi na ke atinga la rawana sort na ndi na ibite so suki la ke wapi na bimi oyiba ke atelemika likolo atelemika abwe papa na arme na abraki nga ra siko yo bandiko yibaye na ibie ka ndinga atelemaka na otala nga siko donc atelemaki lo roi mutu moko azo rêver hein Siko wa telemi boye lo ramu tumo atikali kwa. Siko yo nazui nazui pe blo nazui robe na tiena lipeka na bosani ke nde na zaki wana eyinda. Après na bimi na ngape ton na komi na royal na komi na royal na telemi. Na mitala boye na mimona ke na lata bilamba te. Nazui robe na nga na lati na koti na nazui express na zone na fiesta. O mitala boye lati bilamba te sabe de quoi? Bilambe tika la kuna. Té, papa. Nazui, donc, nazaki tellement concentré que nazaki tellement concentré que moi tana na mitale zaki te. Ezaki na butu.
23 heures. Nazaki tellement concentré que moi ton ami Tala et Zaya quitté. Nazui carob na Nazui ben de qui déjà robe na tienne à l'ipek. Nazui sac na tienne bas sapote na mambo. Nabimi na ngape na temi na ngana arrêt. Nami Tala boe. Nami eh ngai na zala maman ramsus. Na la ti robe na ngai na temi si taxi express na ke fiesta. Bandeko ya on a ina ebisabino que Zambe, ce qui déjà a signé pour Nayo, déjà l'obaye que yo, atikeli no tant, atikeli diable tant, sakana na mwana nanga. Ndenga atikela job na mboka diable. Osale meko touche vie na ete. Na sakani na vie na ngati, finalement, Nzambe eko récupéré nga bandeko. Après, na e kokende ka na boîte wana, na bini na ngati, na tongo na zongi ndako. Après na telemaki boye na kimbondo na tala boye na mona ki jeep mo boye ya bleu de nuit jeep wana telemi na tala boye na moni mutu mo boye mutu wana ngana ebaki ete soka zaki nani na moni wana ezaki ba 18h 19h na telemaki mo dama ndo zela camarade na ngaya na moni ayete jeep wana telemi na tala boye na moni mutu to na moni mutu wana boye na tali epe atunga tu va onga pse non. Non comme mais vous ne sika okendete. Na bisé que non comme na victoire. Na bisé OK ça nga se non que ta ba copine. Oh non, na ko offrir un verre. Na bisé pas un problème. Toke na e na boîte mo boye na ville wana, to komi wana na 3615. Tota ba to vandi libanda, non nous bat pas comme on kota na kati te 21h 22h to kotine na kati wana. Toto koti na kati to bimana na mutwana toke na ndaku na enda kuna ezaki quelque part to komi na ndaku na boye aza mutu mukolo da ebe tege ezaki pasteur aza pasteur munene ayebani penza mingi pasteur wana natali boye na absinga est ce que tu connais mon nom abino na bio te ngalo ebondeni banda na botama na mona ote abina ngase vrai ngabi oh nga komona nga intel. Comme on a un tel, on a un pasteur et l'église. Je me dis, ah, pasteur, on a mis un pour sa délivrance. On a mis un pour sa sépelle, on a mis un pour sa sépelle, on a passé temps ensemble, et puis on a mis un pour sa sépelle. Je me dis, ça va, c'est pas un problème. Pasteur Wana, on a mis un pasteur Wana, on a mis un bien aimé na tongo. Pour les gens à caractère, son nom bimala mutu, na ozoa bilamba langa na tiki kota porte, na zubilo na onso na tiki kota porte. Pour ce que yindi na ibim na bendi mama na kimi. Siko na tika bilo na na porte, na tala boe, tong na lamuki na tong, na kumu na karoba pamba. Sac na monite, lipa sandal na monite. Siko na bi, istimo mo ebisinga non, tala non na sambe toa na, peut-être isakuna. Na fuka misiko benata na sambe tuwe na moni yangu. Na moni siko pembeni ya basapatu na ngawana. Na moni basen mombe ya bleu ya mnene. Basen. Siko na bendi na basapatu na ngawana. Na tele na vandi na. Na vandi na kalme. Siko esifume kumo isa nga. Na kumi siko kirye. Na benda basen wana. Petetre zana mbongo. Petetre zana bilo rebele. Petetre. Siko na vandi na nwe. Na vandi na nwe. Na kanisi. Il faut que nous nous sommes là. Nous sommes là. Nous sommes là. Bandeko na mona ki o na mona ki jour wana e bang sakinga makasi na benda kaka basse wana boye bassin zaki rempli ti na mutu na makila penza makila parce qu'on a bendi bassin na gang na bi na tala boye makila wana etonda ki ti na mutu mais e sopana ki atanda mbute na tali makila wana ti na seki na zongi siang. Wana yemu to na sakwabi. Azaki kana, taba eh onso na sala na zeleka na sala. Azaki wapi? Na salon.
ngana zongisi na ngabasi na malembe na zongisi sopani pete na zongisi na na vandi siko na mona ki atika kimbongo na mbetu atiki ya atiki mabilo na mbetu na zina mbongo na ibi o ibi pe mbongo na ibi ko papa o bangi makedete eh na zaki ko banga meza ki ngate kwa na zui na ibi na ibi yango na bombi yango siko na soutien na vandi alors aye siko atalinga to atalinga mwinga na vandi nga na obeta lokolo atalinga bi oh ça va mami oui ça va atalinga bi tu es sûr que ça va mami oui ça va abi tu es vraiment sûr que ça va mami oh ne t'inquiète pas ça va très bien abi nga OK comme tu dis que ça va je t'accompagne mami ça va aye azaki ka suto to auto pusa mutu ka otala nga kaka apusa mutu ka otala nga kaka apusa mutu ka otala nga kaka nga natali na motema nga na bio sambwe sacrifice no lelo ezwa mitem na bimi na nga na kiti na nga pe na zongi na nga ndaku na beteli kamarade na nga mobeli solo kama na nga bibatwana bazalaka bongo un jour na vandi na ndaku ezaki baninga na nga misatu ayaki na vandi na nga ndaku baninga na nga baye babi na nga ke h nde ezawana toza Stanish mo ya makasi Stanish ezanin donc gender cop quoi gender sida tout ça sida sida donc toza na nazana Stanish mo ya makasi nga biso bandeko tangu nazara même pas na idée ya mutu wana baninga moto batangenga kombo oh eza pasteur mogo kotanga kozwa ta idée atamwa eloko moko te akotanga kombo ya mutu wao musala nzambe musala nzambe wana cha mikopi bien nabi musala nzambe wana musala za babo ya na poko comme ça toke na biso problème ezate na vanda kiwana na vandi tiko na tikali penza ko na vandi boyna ko comme indisposé na poko baninga nga tamba yo ya po bazwanga mais bon te nga moyina kendelelo ezate po na zandi ba pesa ko shi dango ezaki andenge ni ezaki ke musala nzambe ana alobaki ke aza aposa ya rova ya rozana basi misatu mpona ye moko mpo moko ekoka te siko ngai tamba ye oya nakolingaka zwa masi misatu basi misatu na mbala moko esika moko jour mbutu moko mosala nzambe tokende kasi mosala nzambe wango soki batangi kombo na ya bino nyonso bokokwei bokokwei yaka mutu na mutu akwei na kote na ye motema pasi soki batangi kaka boye bino nyonso bokokwei me bokweye deja kweye deja loba kweye ka boye mabi sa va boye ozwanga na pokwa na pokwa baye ozwanga ezaki indispose nga tibana omoye naki ya soso eza te mpona aza indispose na kokosu kokende te sa va biso tokende na bino bokende peut-être la prochaine tokende bake na bango nga eloko wana etikali nga na mutu bake pe na ntongo mpe baye eleki bien na ntongo baye babeteli nga masolo toseki kutu nga bi mbongo nde sa va pome eza te na vandi eloko wana etikali nga na mutu mpo parmi bamission mission mpe ya kokweisa basala nzambe ezalaka primordiale mpo sokweisi mosala nzambe moko kala na bango etondi ya nzambe ezosila kala na bango ezotondi me bakosi ya bango nde kosila après na ye okende na eglise wana na kepe na eglise kokoma na komi na eglise wana boye na vandi boye bazobondela epi bandeko nayebisa bino ya feu e feu okomona feu mosusu bato baa feu lokola makelela wenze me feu mosusu bato bakoloba moto omona ke non ozozika ndeti nga na zika na komi na eglise wana navandi boye nokoka moto moto navandi na notala nanga bangoka naomona ngo étrange notalatala bangoka nga temaki nayelaki makamu nanga naki mpe nanga ya bango te navandi nanga yango naoloba ke baprotocole ifaut bozala na makasi ya nzambe ifaut bobondela makasi parce que bato nyonso bazoya eza baprotocole nde bayambaka bango bato nyonso bazoya wana bato mosusu boyebi mitema moko na moko te mutu mosusu aye na baflèshe na bombi yango omwana boye soki oza kocomplike comple abeti oyo ya liboso sikoyo nga eglise esili mpo
bureau est à la côté mususu na komiti na bureau ya pasteur wana na kut na moni ba protocole ba telemi wana ya musali ya nzambe. Attention le pasteur, il y a pas de problème. Ya musali ya nzambe wana na moni ba protocole ba telemi wana ba protocole ngas ko na oya na nga pona kota to na e pona kota ça change bien. Allez-y. Tant on a eu pour la côte, la protocole, mais non. Papa a zo yambate, a outi ko prêché, soko lingi, yara jedi, tout ça. On a bino, est-ce que bino, vous avez la capacité à empêcher nga, na kota, na kuta, na moutou, na zapsa kuta, bino boko kanga. Oh, putain, nga bi pardon, boti ki langanze la na lek. Bati ke lenga ba fongo li ganze la ma lembe. Na leki nanga na koti kokota na koti na tokaki atate na koti kambala moko na bendi ma ya misu ya robenda na koti pasteur wana azo mela sucre auto te ya fa ka se rafraîchir azo mela sucre ne ngapi na koti na banzolela na zolela poso kolela nando lela ko otali ngapi ndo bi moi sio azana ba problème très sérieux. Nous avons une ruse, nous avons une casse. Nous avons une ruse, nous avons une ruse. Nous avons une papa, nous avons un problème, papa. Nous avons un problème. Nous avons un bela, papa. Nous avons un problème, nous avons tourmenté. Ma mari de nuit, pas tout ça. Nous avons une ruse, Siko. Avant de dire, nous avons une ruse. Nous avons une ruse, nous avons une ruse. Nous avons une ruse. Après. Aye a imposé nga maboko kolela e bonga niko sek na bandi nango sek achinga maboko ba zo bondela asili si boye alobi amen amen. Après aye a ebisinga ke zo numéro nga po yo fos dozana il faut le kana ba na délivrance mo ya makasi na délivrance mo profond donc délivrance. Tant que vous avez un bon de la pointe, vous avez un foukami. Mouvement, vous avez un bon niveau spirituel. Et l'autre côté, papa, vous avez un droit à Diki. Vous invocation, vous avez un bon de la pointe. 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 Vous avez un mission de la pointe. Oui, vous avez un bon de la pointe. Vous avez un bon. Je suis de la tapo na ngate. Après, il y a un dongo zawana, il faut le kana délivrance. Délivrance, il y a ma kasi. Délivrance, penza. Oui, papa, délivrance. Après, il y a un numéro na ye. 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 Na ba 16h. Abi, ça va, papa? Non, c'est trop bien. Nabimi na na super numéro na nabimi na komisiko na kenaki nde kota ba chantre ton bima na moni frère moi ya ba chantre azawana Natalie na leki ena mote mesimbite na zongi na bisie na bi frère po ba tout na moni ba tout ba oyepa na e soki ba ye abo a celle-ci bango teste Alexis ba mboye aux intéressant a pena ken. Je suis en prière, en concentration. Je suis en train de me faire des choses. Je suis en train de me faire des choses. Je suis en train de me faire des choses. Je suis. Donc, ata ba ange ba rokita. Na yebo yemba jete. Après, abi ça va? Ça là kasi moi teste mon a. Déjà la bété ba prière na nga pour l'homme mort pas na ngezaki na négativité. Na bételier moi a capela mon kwana. Na yembi. Tali nga c'est rebo yemba. Comme ça, pesa nga numéro na, yo pesa numéro na nga. Moi bien, ça va pesa nga numéro na frère. Abi na benga yo lelo. Nga bité lelo te. Pour nous que lelo nous avons un rendez-vous na papa nem. On habite bien dans le lobby na ba 18h. Abi ça va non bien au lobby pour to kutana. Na yebisa yo ndenge nini. Tendembango déjà to comme presque na souk. Na yebisa on ndenge nini.
ndenge ni makam na biso ezala ngambi sava benganga lobi na baseku tokoma ki 16h ya jour wana te papa na ya benginga oh ma sœur na ko benga na 17h ngambi oui papa na ze l'appel à 4 16h30 à benginga na benga na 17h ngambi OK ao benganga ba 17h atulinga oza dia prêt ngambi Nazaka na bilamba langa mobwe robe na mobwe na ndola tango mingi robe wana Nazaki sona lati robe wana seke nazo kende sika moko ya suka Nazi robe na nga na noir na lati na sopi suki na nga poto na kende kuna na lati ka robe na kan kitambala na sopi suki na nga na bongami abisinga nazo zela na municipal ya bandala ngape na ye na kutie atelemisi mutuka na ye na soda na ye pembeni Je suis côté à tout le monde. Oh, et ça, je pasteur. Eh bien, on change, on a moins de Après, donc, on a côté mon Tant que côté, on a le Rwanda. Tant que commis, on a la délivrance. Tant que commis, on a mis le soldat à Mémangakuna. Tant que soldat à Mémangakuna, on a mis la chambre, quoi. Chambre, frigo, kit, mbetu. Je na vana seki na bien na vandi boye et l'équipe a 30 minutes ayo ya tant ayé avant à longol na veste a chekuna avandi bandeko azu whisky o ezaki na ta congélateur wana azu whisky amelango sec amelika ameli ayo zo 20 abakisi na ndoze la squad bi misa premise Après, ti attends assis sur mes là ngai to na ibando ebise to salima kambo an pesile tante sisi abisinga ngabisie pasteur salinga délivrance abina ah ngabisie délivrance ango salinga apesinga mbongo na ngai sili na ke akoma ko benga ngo savana ko benga yo lobi na ko benga yo na ko benga ti na ko bima papa na 3 fois na mona eti ana bwa kisie après Nao kutana na musicien mubi. Musicien wana ye musa na eko boma ba ambasi. Bandeko na kutana na musicien wana. Tant na kutana na musicien wana, musicien na alobi na ngai ke na robima na yo lelo na buto. Na bi savoir pour mes atem. Tant to komi esika ngoto ngato bimana eto vandi. Et si il peut aussi se bimaye, il s'y a que, mais, quand il y a des abois, il y a des conditions. Il y a des conditions, il y a des abois. Il y a des abois, il y a des abois, il y a des abois. Il y a des abois, il y a des abois. Il y a des abois, sinon tu es allé. Il y a des abois, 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 il y a des abois. Excusez, après, na butu na lali na ngape bien na komo yo kalokola serpent ya pio au matanga na makolo matanga elo mo be matanga na makolo na sutuki na tala boye na tala boye na moni nini singa esuki ya noir e matinga ti na makolo na tali yango ti na zi yango na fini yango na boike na zong na suna na tali ete na zong na na poni na lali na mo na sutu na ukasu na ukika bongo na tasu na moni ka singa noir Parce que sous singana la kati kati on a boaki. Parce qu'on est na baluka na yebisa ye, na baluka na talebo. Na mona ki eloka noir ezate. Moni mutu sora kufi. Misune komi pembe. Très bien, très micro bien. Misune komi pembe. D'autres ne komi pio. Ah, na talieti ngana bisie que ton âme se repose en paix. Na lali nanga, na tongo ayo yebisa nga. Yo la mukaye na butu poani. Ngana bisie yo polingo bomanga poani. Ayebisinga Yo za mwana te, nga bise yo poza mutu te. Na bimi na ngape na kia komo benga benga nga ati na bakisi. Pona nyoso na ngana bise bi oke, mission ya diable ezalaka kaka ko boma, ko yiba, o nzamba tia po pe ko bebi sa ba via bato. Na ebisa bino bandeko, soki na ebisi bino ka ndenga la telemi awa boye. Na par jour na bandeko bimana mibali ebele pe ya marque na marque ebele nga mokutu na ndeko kokate bandeko na donc ti nde na komi boye na za ko sans revenir teke nyoso na ngam na bandeko sala ngo
Et naibi te ce que zaki ngande na ndeko sala nyoso wana ko bimala mibali ebele par jour. Personne abimina mobali te na kozala leste. Bono ke pa kamara na to kende boîte, to kende boîte. A biso to ke nga biga mo savanga kena. Na lobi boy côté zota la ba semence wana ya mibali. Ya bana 15 ans, 16 ans jusqu'à 19 ans. Na ba mikolo tango bo bandoko pe sa mère wana suprême na bino. Komo ne zangene. Merci Prem. Et ça n'a pointe noire. Donc, on va faire belle basali na kshasa ou bazota mo mituka mingi na braza mingi na pointe noire. Baza mituka na mona ba mission na Nigeria baza mingi. Ou baza sala biloko wana. Ba basala ka mingi na mayi wana. Basala ka nini so ibo pesi merci Prem a sala na ronini. Bon. Tiens micro boy, dena tie boy. Mère suprême, ye so ki o pesi mayi wana. Ye mo rayebi o ya sala na ngo. Parce que ceux qui n'est pas bimi par exemple na papa moi ya mukolo aza bambongo ne na juste ko mai wana na pesie donc on a pesie wana papa na so talibwe après un temps a koine et ça ne mbongo ne ba récupérer bozui na nde bazion moi non moi ko sala ki liboma oyo na bondala ki pona ye ba yakine ye ba senga ki moninga na ya pesa ki moninga ba senga mwana po pesa mwana aza wapi trésor aza wapi. Est-ce que ça va dans l'Ibanda? Il n'y a pas de diboma, il n'y a pas de côté de Babilo Kwango. Si on a dit que, comme presque na souka, on a chité si on a une discussion, il y a des gens qui ont été en train de se faire en souka. Pour tout ça, tout ça, en souka. Bandeko. C'est un micro bien. Et bandaki, jour mon boy na bimaka, na kenara boîte, na zonga retard. Na banda obanga te, mais jour mon boy na ba, jour wango na bangi, na kimi nandaku, na ke patanti na biso. Moi, sa noko na biso na ke kuna. Tant na komi kuna, tant koko na koti to vandi boy, ezaki achaki Op TV. Bazo lakisa, bao lakisa papa, denge nini, mudiangomba, bali, bao lakisa, bao lakisa, bele bele, bao lakisa. Skotan bao lakisa ngo, après on t'a dit que la bi ah ma pasteur ma pasteur musa na bonka boy ba okay zo ba kisi na bango bazo ya ko bebi sa vie ba tout temps abiki sio après un temps ozongi na osuna na be tantina na bi te pasteur oyo aza pasteur na biso pasteur onda za boye na yebi e très bien na bi ah mama yo roza o yebi e me nga so na biso na ko yeba e koleka yo. Pasteur na biso oyo abiki sera ba tukutu lobi asaki mo amobe ya mobali délivrance asaki pak na diable mabi ah mengana olakisa oke pasteur na binwana aze lokote ba pasteur minene o ngala zo kweisi na mboka oyo yebi bango kara ye auti na ye zoki zoki na mbujima isoki wapi aye awa ye kutu ezali kamba ba second na obete dada papa isili allez ici. Donc tu n'as bien. Dada et Sani, dame. Donc, hein? Dar quoi, mbang mbang. Dada. Donc, non beto soukam. Après. Tu crois bien. Après, tant tu n'as pas signé. C'est vrai. Moi, bien oui. Non beto et dada. Donc, tu as été metoken. Donc tu n'as bien. Ça va. Lobby. Tokende. Moi, la vie c'est ok. Moi, ça disponible pour. Naza qui tellement la confiance dans ma ramenera que. Non, non, tu as même pas qu'un jour. Zambé. Après, tantine, elle a dit, Abi singa toke kaka to bando ya na biso zo bete na nga masolo na za tat na te nga na za kaka makanisi na nga si essaie de passer déjà na kanisi déjà na ko ici pasteur na si ici na komo zon déjà na komo na makanisi déjà na ko ici pasteur to zo ya na biso pe to ya male male mbe bandeko to roma quelque part na coin a tanti abi singa te l'église rokota na kolambo te. En plus, on a dit que c'est un peu de temps. On a dit que c'est un peu de temps. On a dit que c'est un peu de temps. On a dit que
Ça va. Le quoi? Abisin a eu bossani. Et là, on s'en a eu sur ça là. Poyo, obi, okoi, ça passe. On a dit ça va. Personne n'a dit puta. Ouais, déjà, on a attaqué tous les tenues de guerre. On a attaqué en babag, banini, banini, tout. Banini? Babag, ba prière. Déjà, on a tondi ça ma qui. T'es un Saint-Esprit. Après, tu y es, tu commis awa. T'as non là, t'as un appel puta, t'as un appel inassé. Tantine, a eu singa. Eh! Harmonie, moni, bilamba na omo na rejoindre o wana omo na wana. Ne bilamba église na biso. Mandeko na tomboli ka miso na tali bilamba boy. Ezaki puissance. Ya nzambe o bobondela a ya solo. Ne bimaki. Puissance ya nzambe na continent na katite. E bande linga libanda. Musutu na zaka na kasi na oka elorote, mais o ya awa libanda. Carabilamba oyo. Ah! Natali bilamba boye. Bah! Pandi. E kanyinga koto nyo soto. Eh! Nabi, eh! Tantine! Na koko tambo la te. Lo kolo. E kangaminga. Na koko te. Tantine abi yo. E zelo kula nzambe asisite ka tantine na ngana po na balbi misanga na mabe. Après tantine aye. Abisi nga toro keno. Bosani. Yo foko isa pasteur. Tozoana tantine wana nazo benda ka lokolo langa na se na benda na benda to romi awa to koti to vanda to vanda koto kote ba papa ba ça micro bien lo ba makasi to vandi quelque part awa tant to vandi ba to ba sa deliverance nga na kaka motema lo pandi na vandi kana kangi motema tant siko na moni pasteur a koti za ka vendredi oui pasteur a koti to pasteur a koti boye motema e banzo beta 15 Moté mes obéta. 15. Donc, moté mes obéta 15. Ton a koti. Le pasteur a koti. Aye, boe. Namoni aye. A telemina maman Angèle. Bosso, la maman Angèle. Place soin. Alors, t'as la bombe balé kaka. Mabi lelo et zande lelo. Wafwa. Na telemi wana e pasteur a telemi wana maman Angèle ngana telemi na vandika wana otala bona musika pasteur a ye a telemi wana direction na ka direction na nga otala nga teme moni mutu so za Saint Esprit ko soki lo mo ma beza a ressentir ka ke ici ya ça ne va pas a telemi ba kote sote a telemi ka pembe na nga a telemi nga fe na o bouger ba kuna pandi ozo bouger nini bag ba ko nande ba ko nande bo so bo kya après, nous pasteur à Télémi Kawan, à Zogne. Nous avons la moine, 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 papa. Abimi te atelemi siko na peme kote maman Angèle atelemi siko ka direction na ngawana a otala ka kote nga na zalaki mabi ah siko lo moyi sanka sanga yo yo sanini a e lo ro nini yo ye koluka a yango yo bima ba kango yango bima kende koko fina bima kende longo awa bima kende yo sania na baluki bona tala kuna bela mo ba protocole ba tondi wanga bi ah soki na bimi mbangu botanti na ba protocole ba kanganga Natali boye na moni ba maman Angèle ba vandi na tapi nde ba vandara wana. Na biso na kimi boye ba okangi na kuna na vandara. Papa bimi ake tan kaka papa pesi mukonga bimi ake. Ozaki ke ba bomingai. Na oki mote me suki na oki ndeti na kufi. Ti papa banzo bonde la pona nga wana na lingi na ngolo ba na ndo lingolo ba te makambo nga na sala. Bazo bonde la nga mili moye resiste. Ti papa, serviteur mora tuninga. Yo osani na vie nanga ah. Nga la salani na vie nanga boyo salani. Nga ina sai loka grafte. Na ayi bis na tuna nga met e reprise nga na lo barabon. Après maman Angèle yo benganga. Alobi nanga. Po nga la comme comme lo bela déjà que le corps nga la raté pasteur. Faut ce qu'on a linga moi sinai. O linga moi sinai po ça o ça nene. Na linga moi sinai pe na baby sarara po ndeli na raté yo. Monter ma passe parce que moi donc dans jamais on a raté jamais mais il y a eu le
Mais un jour, Et que je suis là. Un jour, maman, je l'ai dit, pour la délivrance, il faut que je me dise, pour vis na nga yeyo za nga ya pamba ya fier ya nga sikoyo eza ya ya mabe na koza na na facilité ya koza vis na nga na mvute na mvute na yope donc na mvute na baby siope na zia ta ba chance na yo mbongo yo bandoko zo mingi mingi parce que tamba bon telephone ye vis wana mbala moko et disparaître ezongi kona lui moins ba pareil en communication azaki na nga minene e keimba la moko bilamba oya zalaki na nga mitakala wana yango e keimba la moko donc disparaître ndenga sawana mbongo abandoko zo mbongo mingi akosili sango na baboite akoliango donc ndenga sawako na soki to sala ka délivrance bien tel nga ka kufa parce que akufa ki déjà basi bakunda ki déjà na monde wa et puis bozo mona mwana oyo buyaka mwana oyo d'abord baboite no basa mama na basa mama baki ayi ayi mama sawa pi mama ya mwana mwasho yaka na bande kone mususu ki basali bande kone ya mwana mwasi o bazali bakole kape bo beta maboko pona mama merci est-ce que bande kone msu bas oye ka yomoko beka soni pona kota bafana libanda mama mwana no ye woyo nga na sali musala nanga na ebike bato ebele ba yebiye batuebele ba tumunene ba yamboko yo batuebele ba pasteur mususu minene ba yebi déjà que biso tozo tanga komba mutu te risque zate tozo kamata mwana no mobimba tozo pesa osanga kiye mais Jésus a récupéré mwana nakani so zaka na souci mingi pona mwana abando ko tambola mutakala o conseiller ti olembi donc obando ko pesa ba conseil so kana pesa conseil papa à le vinangai et si le tika tika na yoko conseil motote c'est quoi ce qui na yoki ndengwana na keka ka kolela kolela nga le bi mwana azale ki bien pensa bande papa na bango akufi mwana zo tungisa ngai boy yani amobele le bi to benga nga le bi so benga ni mwana oy pana moni mwana akuti na nzele mabe so ki to lalile na zo lote bando te amabe ko lote banyo ke funguli monoko so ki na zo bo na fuka mina butu na zo bonela le bi ngai buni ko changa makelele boy atelemi asilika ke lana na ki abanda ko lata bilamba ndengene bilamba kaka mikuse pesa kilote mikuse papa mutakala mutakala zo tambule mutakala sito mukono yake na iloko wane na bandika kole alubina ngani ni bimana vina ngai mwai kusaleza tena zaika susi kolela na kolela kacha kacha esengoni no sana ngoso mwana mwana uya alaka bandiko lata boye esengoni no sana papa nazana esengo makasi esengo makasi papa na mwana loko na kuvasa yoko mungongo nenge kanga milobi karche mubi mwana ayeba ni pense bandele mubi benyinga ni batondia banda mubi papa donc karche ninga ni bandele mubi mbayebie ninga ni bandele mubi na kamwa kilobi bayebite na za mama na yole kabo ya libi mubi bi harmoni mwana wana abongi abike akoti sirena bandeko atuka papa na ngasali mzale mwana zamba pambula yo Mama trésor a coqué qu'on y a perçu Kazan. Bota la paix, moi, noyé. Tika place. Oyo, bayaki na eli boma awa. Abanda kote kana supermarché, moko boy. Bato, bayemba kana ma musique, bato minene, minene, babando koya. Bato abakisi, bato minene, bayeba ni namboko.
mwana abamando ko azaki porteur na bango zo chela bango biloko na mutuka ndati kali moninga na bango mwana bake kokotse na pointe noire akoi kokutana oyo kutala kiyo na mwe na mayo kutala ngina nani sirai madora samai potemone madora mama dora samai potemone chikoye ba pesa ki bango bakisi ya kesho ki akoti na magasin asombio eloko moko abendi ombongo nyoso et puis asaki na kisi moko ya makasi bazo sala bambongo asaki na ville asombi lopango abali mwasi aboti tango siko bambiance azo sala basenga ki moninga na ya bandoko tambola na moninga na ye de ba jeune boy akamati photo a moninga na ndenge bakendeki na ba parents moninga ba memi bazo kena ngaliema moninga akufi na kati ya mutuka ye akamati apesi moninga bogar mwana ba pesi wa akufi siko basenga ki ye mwasi na basenga ki mwana na ye et puis balabaki alala na bato maboma misato et puis akende na cimetière azo soki mikuwa ya bato soki nini siko akendeki na gare centrale pa mutu aliboma moko apesi mbongo alinga benda yake ende mutu aliboma bengani ye azui chance te akenda cimetière akimi ye moko na ba 2h du matin mbango ayoki ba demo bazolo bakuna mbala moko bibwe bimia wa bimia wa deja balobaki soko opesi il faut pesa na mwana nayo tango mwana ki makasi komi makasi po pesa mwana aye liboma bayaki na ye wa liboma to bonde lipona ye azana makambu ezo salema na mboko oyo bangona groupe ya ba papa wana nde babanda ko kende na 1h du matin na ba boîte na ba côté ba beau marché na ba côté nyoso ba ndumba ba somba ka ba capote na $20 capote moko $20 na ba semence a mibali donc mwana mwasi akoko za na ba 5 capote na ba semence a mibali 5 ba koko somba 5 soki ezali ya mutu moko élevé ba koko somba to ata $50 donc mosana ba koko somba ba capote ba ke soki ba komi ba ke ko pesa mandora soki bo pesi ba capote wana pa mandora mandora banda ko tia ezo sane tanto ziba capote antoye na ngoi pa mama dora tokozo ta de cantine minene plein na kati soto twisto banda ki toko banda 0 pande otambola na ba hotel place ba ndumba nyoso bazala ka tozo kende ora banda ko tia ezo sane tanto ziba capote antoye na ngoi pa mama dora tokozo ta de cantine minene plein na kati soto twisto banda ki toko banda 0 pande otambola na ba hotel place ba ndumba nyoso bazala ka tozo kende mula mutu mutu na butu azoya eh yangeza siete to konte to pesi to pesi mbong yangeza boy to konte to pesi to ko si saba 1h 2h 2h to si lisa to zo na beat to compte to rompre to rompre ba mura mike mike na bango to zibwa to mai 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 pai po ba ninja braza ba linga ba ko rompre ba ngote to ki mai mai ti ba 4 to bibi na na braza vi to zi train na tongo to kena point noir et tozo koma kuna tozo amba vandisi ya ngwana ba invoke grand maître abimi et abimi a seki azwa ngosiko abanjoza moko banjoza moko moko ata ngona ba cantine azocha na kisangala mwezana azocha azocha mo tu esili azwa ngonyoso akena na chambre mo ba chango wana bazolo ka ba chef kutimie ba tsaka bwe abeta ngoli kolo wana tango abeta ngola mule milimu na bino nyonso ya bakolo mai eko bima wana bakanga bino kabwe soso kili tango bakangi obongo chance na yo nyonso oya yo nyonso e baby to mo utilize chance na bino okenda musala ozwa ka musala te maka muno nyonso e baby o famia loka nga famia loka yote nzele moko tambola ki mabe tambola ki nakobanga nzambe te na wana zo yebisa ba jeune garçon ba jeune fille bota mwana kobanga nzambe to sali mabebe to lobela lebele te me mbala sima na loba boyoka na ina lobela tina confusion ya satan na demon difere za nini ezali nini boyoka fonga na matoi boyoka ndeko na zo yebisa ba jeune fille ba jeune garçon to moni passe le kindere nini kokota ndako ngate po za mbela mino mibale satan za kameleon bokosola na tongo na poko achangele yo sona eza sabino tina ya dimason jésus na nganga eza nini maître jésus maître satana eza nde bofongola matoi boyoka siko bato balinga bakota ndako ya nganga po yeba makambo ezoleka na monde eza ndenge nini jésus apesaka mbongo mituka pe mapango
nganga pa pesa ka sixe mbongo libala yoka soko différence nganga na Jésus na temi ko to nganga nganga pesinga mituka mapangu sixe mbongo na epe ko to ya Jésus muto Jésus pa telemi apesie libala mbongo sixe yoka soko différence na katiana nganga pesio azozela yo mingala pesio pesa to pesa omona pesa to pesa Aro pesa zo zelo, oh, nga na pesi yo, nga pena zo zela yo po pesa ngayi. Meza na mutu moko, soka li nga pesa yo. Ndeko eza na mutu moko. Wala lo nga bako na lilita. Komi evangeliste, hein? Nalobi boye bilamba na yenyo so etikali place pa bandoko kutana azaki grand maître soka na Alexis bino ba photo boko kamo moi sine pena mwana abali asombi lopango kaka na kifa kimakanda ku mwana muke akiminda ko fazer nde ba sala nde bandoko sala makama sala na supermarché ko jwa biloko nde akutana na ba grand maître wana ba tuminene soki batangi ba kombo boke mambango nde ba koti sakie na kati ya biloko ango Asilis abomi penza moninga na ye ami intime photo na ye toza na ye ya moninga na ye bokokamu nde mama na ye yaki mama esengoni noza na ngo pona mwana na yo ndenga komi une minute boye bato bomona ki mukolonga na yaki na trésor awa na ndenge trésor akomi boye bakamwaka en tout cas nazana mingi ya koloba te bande konanga nazana esengo makasi Nzambo akeko lokota trésor akimanda kuna age 11 ans depuis 1998 na yeko mona trésor na 2009 bande kwa komiko yelanga mwasi na mwana en tout cas nandenge akenda kokota banda kwa nganga akoma kipene ya kokufa me nzambo ya walesa azanzambe ya solo trésor basenga ki ba sacrifice ebele akokakate bakoma ki pene ya kuboma emoko bibon ebimaka enzoto mobimba bibon ezo bima ezo tobokezo pola sur place na lukaki moyen nyonso ngana kosala na trésor na mona kite na minuit na komaki kozela kala ke trésor akufa na eto kunda toyeko mona ezalaki moli mwanzambe nde etindaki mwana mobali wana po apesa biso adresse ya papa walesa toyo akoluka ye ntango apesi biso adresse nga nalobi ayebisi ngai ke etikanga moko nabenga ye komisa po olobi bokende bokutana na ye nde abengi papa ayebisi yeke lelo eza dimanche komisa baya na ye lobi lendi na ye koya na trésor azosanza makila soki asanzi makila boye bandeko na komona lokola azosanza motema en tout cas tokomaki na trésor tokeye papa amoni ye basambeleli ye trésor akomi liboma na yaka nakomaka na ye awa okotala te bandeko na ndenge namonaki bafoto na ye na modele trésor ayaka kobimela ngai naza na mutu mosusu akosunga nga te bandeko namoni nzambe akabunju walesa avizitaki nga makasi bandeko naza na eloko akopesa ete napesi bino merci azaki na singa moko boye ya démon ntango aye na tandeli ye ka boye abimisi ezaki awa na loketo ezaki na loketo ya démon abimisi ape komo nango nini zumo mokili eza na makambo mwasi na na mwana basabi baye te okende kofanda merci mama yaka oyamba mwana na oyo yo mwana kende yamba mama na yo na pesho mwana ya sika oboti nde mwana ya sika yamba ye Yesu nigisha yana kushi kumibiani chena biani nebuko lesha lana ni papipi musungidi shalana kushi kumibiani yeah.
trésor. Tiens donc, Fanta. Ça va. Papa, j'ai évité. Papa, j'ai évité la outil moustique, papa. Papa, j'ai évité la outil moustique. Tala moninga na ndenga zobela azolela yaka akufika na kolela moninga na yakufika na kolela toki ya zo sale emotion ah zambiwani ngorisa bato bazolo babango moko ke bazalaki mutu na Maroc makolo na Congo mutu andenge wana bakata mutu akoma sardine. Maman, je suis là, je suis là, il faut qu'on encadre et puis je suis là. Pour coloquer les bilans, je suis là, je suis pantalon, je suis là, je suis là. Yeah, boy.